Révérend Père, pasteurs et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpunu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Losako ndeko ekopimola. Losako nengwa kamiti wa Congo. Matondo mingi toye lisusu lelo mpona kolobela toujours bitumba ya mosolo oyo tozali kosala. Je crois ezali bitumba ya solo numéro 7 je pense. Alors toye kozwa lelo toye kotuna bino lelo parce que toyebi ke boza bato ya bokoko bozolobela plus bitumba ya mosolo oyo bakoko na biso baseni tosala. Mais ntango tozomona ete bana Congo batiaki elikya na constitution ke non Kabila kolongwa selon constitution ndenge eza kuna. Mais tomoni ke constitution esali ke non alongwa te aza kaka wana. Batie elikya na nino na ba accord ya Saint Sylvestre ke non le 31 akolongwa et puis toyebi pe te solo po alongwa se po alongwa te. Alors tozomona pe makambo ndenge ezoleka sur le terrain, c'est comme si akolongwa te selon baaccord ya Saint Sylvestre wana. Alors mpona bino bato ya bokoko bokoki kopesa conseil nini na bandeko surtout bandeko bacombattant mpe bandeko baza na kati ya Congo totika komba yango Kabila tika nde na pouvoir soit eloko nini vraiment tokosala eloko nini mpenza okoconseille bacongolais tosala na kati ya minute oyo. Alors napesi maloba Matondo nengwa kamiti wa Congo. Na kosenga na bandeko na biso ba combattant bao nyonso bazobundela Congo ezaka ba combattant te. Bandeko na biso baza na mboka o baza na politique, bandeko na biso bazali partout société civile na kati ya Congo o bazobundela Congo. Ndenge tosenga bango toujours koloba ete bitumba na biso to bunda yango na ndingisa oyo bakoko na biso bazalaki o bapesaki biso na parchemin oyo bakoko na biso batrasaki mpona biso na kati ya bitumba oyo. Mama Congo kamiti wa Congo na banzimba na mbata tosala ba émission tolobaka toujours bitumba tozobunda na lolenge esengeli te. Bitumba tozobunda ngo na ndenge ya lokuta. Ngonga ebelemi pamba te ndenge euti koloba biloko nyonso tosali. Bandeko basali ba marche, mais ba marche wana mingi tosali yango mpona kokende kolela pasi na biso epai ya ba impérialiste. Bandeko bakomi ba lettre wana tokomi yango mpona kolela lisungi epai ya ba impérialiste. Tomoni ba politiciens na biso basali ba tour ebele pe baza ko continuer kosala ba tour na moya lelo. Ezali kaka na tina ya kokende kolela ba impérialiste mpona basunga biso. Tomoni ba mupe pe bazosala ba stratégie na bango, tantôt ezalaki dialogue, tantôt batiki dialogue, tantôt bakomi bato ya soulèvement populaire. Pe tozomona ke peuple azolanda na ete lelo oyo ba mupe bakomi bato obetsa bato ba siffler, ba mupe bakomi bato obetsa bato banzungu makelele toyebi te soki makelele wana ekokimisa ye Kabila lolenge kani eske akokaka makelele te toyebi te ndenge nini moto abetaka masasi akobanga makelele ya banzungu nayebi te. Na yango soki eza na concert okopesa ezali likambo okende miti ya 14h te. Tomeka nanu kolanda nzela ya bakoko. Nzela ya bakoko ezali nzela moko ezali nango pete mingi penza. Mais en même temps ezali pe difficile. Pamba te
nzela ya bakoko ezali kotinda biso tokende kobwakisa bato oyo bazosala biso mabe. ndenge kopi mona bokata ndambu Oui, ya solo olobi ke na tolanda bokoko mais tozomona oyo eza différent eza ke no bandeko na biso baza même bacombattant même baoyo baza na Congo ntango ozoyebisa bango ke no il faut balanda na bokoko mais bango sur le moment pour le moment na koloba ke no baza plus na bachrétien na kati ya combat mpe na kati ya Congo sikoyo ndenge nini okoyebisa biso ke no tolanda bokoko mais bango baza na bango bachrétien bakolanda bakoko ya bamindele to bakoko ya bayindo sikoyo wana esika na mpenza osembola biso parce que bapaster mpe bayaki ke no il faut tosambela tokota bagene prière tosala boye bango basalaki yango mais ezosimbaka te sikoyo bato bakoko bolobi nini napesa mana te olobi bien nasepe ndenge osemboli nga pamba te osungi ngai naoka kolingwela bato clairement de quoi il est question. Nazali koloba awa bakoko bapesi biso nzela oyo ezali nzela ya pete, c'est-à-dire que bapesi biso bitumba batiki biso bitumba oyo bitumba biso réellement tokoki kobunda yango na bandi yo comme bandeko ebele na kati ya bandako na bango bamonaka bitumba oyo eleki biso mbeka yango babaka no totika bapoliticien bango basala yango parce que tozoestime ke bapoliticien baza na bamoyen mais pourtant bitumba oyo tozobunda biso toza na bamoyen ya kobunda bitumba wana mais tokoyeba bitumba moyen wana te soki tozongeli nzela ya bakoko te schéma ya bakoko mpona toyeba ke toza na bamoyen wana il faut kaka tozonga na schéma ya bakoko de manière à ce que tokoka kolonga bitumba wana soki toke na schéma ya bakoko te tokomonaki bitumba eleki biso mbeka il faut topesa yango na bamilitaire or bamilitaire na Congo basi baboka éponge baetumba baza wana basalaka eloko te topesa yango bapoliticien bango bakomi na suka na bango bazosala eloko moko te bango baza kosalela bashema oyo baimpérialiste baza kopesa bango baza kosalela yango te soki okeye epai ya bapasteur mpe otali bango bia omona shema na bango ya bapriere ezali kaka shema ya baimpérialiste soki tozongi na par exemple nini lettre oyo discours ya Léopold alobi nini abi totindi bino baprêtre kuna bamissionnaire bokende bolalisa bato wana pongi botalisa bango ke mpona kokota na lola il faut pas balinga mokili mingi il faut pas balinga bozwi mingi parce que soki balingi bozwi parce que soki bakomi koyeba ke mabeye na bango toni na mosolo bakoki kosala biso concurrence et puis il faut boyisa bango nini biloko ya mokili balinga yango te oyebisa bango ke non bariche bakokota na royaume de ciel te ozomona alors bamateya wana yango biso toza nango en tant que bachrétien oyo bapaster bazoteya na église bazoloba nini bolinga mokili te alors ntango bazoteya bolinga mokili te yokanisi ezali koaffecte bato na lolenge nini na kati ya subconscient na bango eza koyebisa bango ke na mokili tout est vanité de vanité eloko moko te toyi kozwa awa donc c'est mieux que tolikia na biso na lola bato na kati ya mental ya bato c'est ça qui se passe alors moto oyo azolikia na lola akende kobundela mboka na ye akoluka abatela bomengo mboka na ye na ntina nini akosala yango te donc tout se passe là-dessus donc oyo bapaster bazosala bango nyonso bazali na bapoliticien baza na kati ya schéma moko bazali kopromouvoir bamateya to mécanisme oyo baimpérialiste batiaki na mboka na biso mpona bato bakoka kotelema te y a tout un plan oyo esalami mpona biso tokoka kotelemela bato wana te tokoka kobimisa bango libanda te alors soki ozongi sikoyo schéma ya bakoko ezali nini schéma ya bakoko ezali simple schéma ya bakoko ezali que biso osala minduki te elingi koloba te tokobundela minduki te nalobi kaka ke biso osala minduki te mais par contre force na biso makasi ezali na kati ya koyeba lolenge nini bakoko na biso babundaki na bokoko na biso tobundaka ndenge nini c'est quoi les armes oyo eza na kati ya kibokoko na biso or soki tobandi koconsidere baarme eza na kati ya kibokoko na biso eloko ya liboso tokoconsidere ezali nini ezali que tozongisa connexion entre biso na bakoko na biso eloko ya liboso arme ya liboso alors soki oyebisi bato eloko wana
ndenge nazoloba eza nango makambo moko simple oyo biso to tokosala mais en même temps ezali eloko moko difficile. Pourquoi? Parce que bamindele soko ozongi na discours toujours ya nani alobi bato na bazali kosambela nzambe ampungu tulendo mawe Jean Yangila bakombo wana nyonso mais bosala tu basambela biloko wana te bolisa bango ke wana ezali bakindoki ezali makambo mabe. Alors bosambisa bango banzambe oyo biso toyei nango oyo bazali bakoko na bango. Alors que bayebi bien ke tango tokei epai na oyo ya bango connexion ekatani na bakoko na biso bakosunga biso te tokomi impuissant parce que oyo ya bango biso za lokola bana ya mbanda akopesa biso eloko oyo ya wasala te bango baye na banzambe na bango baye mpona koyiba biso biloko bango baza nango te oyo biso za nango bayiba mpona bolamu na bango. siko ntango biso tozokende kolela epai ya banzambe oyo wana eza kaka ndenge moko lokola bapoliticien baza kokende kolela epai ya baimpérialiste ke baimpérialiste bakende kosunga bango bango bazoyiba bino mboka bazoboma bino bozokende kolela epai na bango. Eza ndenge moko nde bacombattant tozosala bamarche tozokende kolela epai bamindele ce sont les mêmes personnes qui nous tuent oyo batelemisi barwandais bakanachien na bane mpona baboma biso biso sikoyo tokimi sikoyo tozokende kolela epai na bango tozoyeba eloko tozosala te. Arme ya liboso de toutes les façons toza mpe na choix mpe lisusu te parce que tomeki bashema wana nyonso tomoni ke esimbi te e ngai nazoyebisa bino pourquoi bashema wana esimbi te parce que ezali bashema oyo eza ya bamindele batya wana ki asali mabe mais en même temps apelisi moto en même temps mikomisi pompier bokende soki kolelela ye mpona ye aya kosunga bino. Napesaka ndakisa moko eza pena na rapport te mais eza quand même important ya kolobela yango. Mundele abomi Kadhafi atie mama na désordre kuna bapétrolier nyonso ya mindele bakoma koyiba pétrole kaka na Libye wana. Tango Kadhafi azalaki asécuriser mabeye na ye bato bazokatisa te Kadhafi azala susu te mabele ekomi polele bato bakomi kokende bakende Europe. Beaucoup de gens sont en train de mourir et lelo toyo komona likama oyo ebimi ke non esclavage ezongi na kati ya Libye. Tango Mundele abimisi image wana bato bazalaki scandalisé bato babimi libanda soki oyebi te okomona Mundele abimisi image wana tobino Mundele abimisi image oyo parce que ayokeli bandeko na biso na mawa il fallait image wana ebima mpona mokili etelema de manière seke pasi wana esila alors que eza ndenge wana te ye azosala mosala na ye ya pompier et pyromane apelisi moto nsima bino efo bokende koluka ye nsima ye aya koboma moto wana. Napesi exemple oyo parce que ezali le même exemple oyo tokoki koaplike yango na makambo nyonso toviva na kati ya Afrique. Alors sikoyo bato babimi totamboli baprésident na biso baleki au créneau balobi non biso oza na moyen te ya kosala yango tokosenga bamindele bakende kosala yango e biso mpe baactiviste mingi batelemi babi non foti wana eza bamindele babandaki masolo wana bango badestabilisaki donc ezali responsabilité na bango basala nini bakende kobongisa eloko wana eloko Mundele azali koluka yango wana na minute tozoloba France Angleterre bango nyonso bakomi kotinda bacontingent militaire batindi siko bacontingent militaire mpona nini? Est-ce que batindi bacontingent militaire mpona bakende kokanga batrafiquant humain wana to bakende kosécuriser mboka wana? Non, bango bazalaki na besoin bamilitariser Afrique. Ndenge tozoloba masolo oyo nyonso tozovivre na eleko oyo tozali ezali masolo oyo ezobetama efandeli eloko tobengi tango na français babengi yango l'âge du verseau. L'âge du verseau ezali esika renaissance africaine il faut salama biso il faut tozongela kibokonzi biso il faut to renaître bango bakoti na apocalypse na bango il faut bakweya balingi kokweya te balingi baya et balanda pouvoir esika pouvoir ezali. Alors bakoya ndenge nini comment est-ce qu'ils vont s'inviter? Il faut ba créer ba masolo moko boye bino bobenga bango soki baye boko douter te ke bato ba ko biso pona bona non parce que bino nde bobengaki bango boye kosunga biso na likambo baye ozokopa ndenge ezokende epai na biso na Congo makambo oyo osala makuna bango nde moto bazopelisa moto kanambe bango moto batie biso kanambe wana mais tellement toza na eloko te mpona babengana kanambe moyen eza te tosala nini tozozonga kaka kuna epai na bango bandeko boye bosala bosunga biso na moto oyo bango bakoya bakoki na bango mpe koya parce que tozomona lelo oyo bakomi kotelemela kanambe bakomoyela biso l'autre étranger Moïse Katumbi
pour la balle, on la kanambe, bachaye. Et ils sont en train d'utiliser les Congolais, bah, politiciens, Nabiso, bah, Fayulu, et bah, Rasop, Wana, oh, la majorité, là-bas, on a PPRD, bah, Sali, Pena, Nopé, pour éviter que bango babimi, parce que ceux qui battent babimi, dans l'indenga solo, bakoya, bakofunda, kabila, salakabo, talabo, babimi, c'est basekele nyos. Et ça, la mité. Mais, bah, politiciens, Nabiso, moi, bah, le bézat, ma boucle, ça, la kacha mignolo, donc, tozo kende, voilà. Nyonso oyo tokosala ntango eke na nzela ya bakoko te tozolekisa na biso ngonga rien nga naza na besoin tosala bakoko confiance na ndenge nini na ndenge ke soki bakoko bapesi biso mosala ya kosala bakoyeba mpe koekipe biso na oyo nyonso esengeli mpona to réussir mission wana. C'est vrai que pour le moment tozomona toza na biso eloko moko te, mais il ne faut pas to douter na bango. J'ai confiance ke bakoko bakosuka biso. Mais nzela ya liboso ndenge na oti koloba awa ezali biso tokoka kozongisa connexion na bango. Totika banzambe o ya bapaya parce que banzamba bapaya bazali bakoko ya bamindele, bazali bakoko ya ba arabe, bazali bakoko ya ba indien, ya ba asiatique, ezali oyo ya biso te. Réalité wana il faut to comprendre yango très bien. Muto azo comprendre ngate azongela discours ya roi Léopold II. Bakoko bazalaki kosambela, bazalaki makasi, bazalaki na économie evanda, bazalaki na politique evanda, muto azalaki kokufa nzala azalaki te, bakalamite nyonso toza nango lelo ezalaki te. Eye kokota kaka tango bato wana balongoli oyo ya biso bakosi biso totiki ya biso pembeni baye kokotisa oyo ya bango nde pasi nyonso ekoti. Alors, si vous avez un biloko na te parce que ba biso ke na religion oyo pour na to se pesa nzambe il faut to mesana na konyokwama, il faut to mesana na pasi et puis to se lamentaka te parce que muto a mesani na pasi ya bai na kati de place wana bako nzamba ko récompenser. Mais pour nini bino boyebi biso religion bino moko bo sa la pasi wana te bino bozalaka bien bozoli ya mafuta bozovile mafuta mais biso nde bandeko na ngai bazali ko buba biso. Eloko bakoko bazolinga na kati ya bitumba oyo ezali penza teke tolongola kabila tolongola mutu moko boye. Ce n'est pas les individus. Eloko bakoko bazali kolinga balingi ke ba tobima une bonne fois pour toutes na mitambo ya ba impérialiste. Pamba tele mitambo wana bakoko na biso bakufaki na nzela nango. Bamususu batumbamaki, bamususu babetamaki masasi, bamususu bameli mai na océan, l'esclavagisme, bamususu bakufi makatani maboko, babongi bango na bandenge na ndenge na bapendaison na banini, batu bakufaki ndenge wana. Pasi wana ezo continuer ti lelo. Et toujours ezo ke na nzela ya kokosa, nzambe tata lobibo, makambo ya nzambe tata eza lokuta. Donc, eloko liboso, na bande esusu pour la 3e ou 4e fois, il faut tozongela bakoko. Bazongela bakoko ndenge nini simplement ndenge bakoko bazali kosala tozosambela tozobela nzambe ya mpungutulendo akongo mongali nepoa mvidi mokolo nzakomba tango tozosambela banzambe bakombo bakoko bazali kobelela yango wana il faut tobelela bato lokola bayaya kimpa vinta bato lokola banembi ya ndangunga papa mpadi bato wana bazali ba saint oyo ya biso. Soki mutu akufi, soki saint akufi, saint akomata, akomi, asali ascension, akomi un être puissant, un être supérieur, lokola ange, bango bazonga kasikoyo pona koya ko aider biso. Yango na ozomona, il faut toujours to commémoraka mémoire ya ba ancêtre na biso, ya ba wana biso. Ba mindele pona ba déconnecter biso, ba kosi biso ke non. Soki mutakufi akei na libela soki osambeli mowei oza kosala lisumu boye na boye ezali nzela ya lokuta parce que bango basalela kango te bango babatelaka justement bakomemoraka bawei na bango basalela bango ba monument bapesa babalabala na bango bakombo ya ba ancêtre na bango bapesi ba jour de la semaine du lundi ti dimanche eza na bakombo na bango jour nyonso ya année eza na bakombo ya na bango lelo tozobeta lisolo ya Saint Sylvestre bato nyonso bayebi Saint Sylvestre est-ce que nayebi te soki bakongoli bayebaki liboso ke journée ya le 31 kombo nango ezalaka Saint Sylvestre
journée à les 31 comme on a Saint-Sylvestre. Le premier est zappé la journée, ils ont la combo nango. Mais bah comment on a qu'ils ont combo ya net Saint-Patrick, Saint-Patrick ils ont jour bah vert. Donc chaque jour ils ont la combo. Alors tant que c'est une bossam la banalité, bango bazo pose biso parce que eux ils sont en train de le faire. Alors c'est quoi important ces alliés, important ces alliés, vous êtes connectés. Bango bazo pesa bino maele. Bango bazo la kabino na bandoto na ba vision na bandenge parce que bango baza na monde ya molili ya molimo pardon et baza ko inspirer bino baza ko guider bino bazo pesa bino maele lo lenge nini kosala na domaine ya création eza na science ba yedaka ndenge wana. Donc connexion na il faut ezala pona biso to koka kolonga bitumba oyo eza biloko moko pété mais eza biloko moko matata. Pourquoi na zolo baboye soki tozongisi bakoko na biso baza lokola biso lelo eyebani mokili mobimba ke congolais azali peuple boni peuple gentil gentillesse oyo biso oza nango tobandi yango te ewuti na bakoko na biso bamindele nyonso bakende na afriki bayebi ke afrika en tout cas bapeuple bazali peuple moko boboto peuple botosi bayambaka malamu baza na misala ya malamu misala ya moralité biso tobandi yango te bamindele pete baye nango na bible mpona bakuta pamba te na nini discours ya nani abi bato wana bayebaki nzambe bayebi kolala mwasi ya molenge eza mabe kosala bozali mabe bona bo eux-mêmes ils ont reconnu ça donc balakisaki biso moralité te balakisaki biso mibeko ya nzambe te balakisaki biso eloko moko te bakutaki biso nango et même na ndenge ya vie sur toute la planète biso nde tosalelaka moralité koleka bapeuple nyonso ya mokili donc tokoki kozala na nini na complexe te par rapport ya kibonzambe ezali chrétienté te kibonzambe ezali misala alors zwa biso tia biso pembeni na mindele banani baza na misala kitoko soki biso oza na misala kitoko ndenge nini biso tokozala na nzambe ya mabe ndenge nini bakoko na biso bakozala bazabulu to bakozala na banzambe ya bazabulu bato oyo baza na misala ya mabe on peut comprendre la logique qui veut que bakoko na bango to banzambe na bango baza mpe na misala ya mabe soki tozongeli bakoko na biso tokosala bitumba oyo balobi bitumba ya lumière na bitumba ya ténèbres. C'est là que vous allez comprendre que ba arme loko la vérité ezakaka vérité. C'est une arme puissante, redoutable oyo batu oyo malgré ba minduki bakoza nango, malgré ba bombe bakoza nango ekozala nul et sans effet. Kaka na nzela ya vérité ya pamba parce que biso ozali na kati ya lumière et que tozali na misala ya malamu tokoki kotelema comme un seul peuple na mboka oyo ya mindele tolobi tokozela te ke bato babiso ke non à partir ya lelo Kivu katana ekomi bo tokozela te totelemeli bango mpe tokei devant bango tobi soki bokosisa biso mboka boyiba biso mboka bosisa biso lelo mais soki te mboka na biso ifo ezonga bobima na mboka na biso bakobima parce que vous êtes dans la vérité soki bato ya vérité baye et la lumière oyo eza na kati na bino ténèbre ekoki mamba ekoki eza nango facile ezali facile eza makambo ya minduki te eza likambo boyeba d'abord bozali banani na nsima na bino bakombo nini bozobelela baesprit nini bozobelela est-ce que bozobelela esprit ya ténèbre esprit ya makila to bozobelela esprit ya vérité makambo nazoloba ce sont les chrétiens qui devraient vraiment bien comprendre ça parce que bango bakenda na l'église nous sommes les gens de la lumière nous sommes les gens awa tozobenga sikoyo bolakisaki boza bato ya lumière bo rejoindre biso to bunde la vérité to telemela bato oyo bazotangisa makila to telemela bato oyo bazoyiba to telemela bato oyo bazali koyina biso et bazali koboyela biso que nous sommes des êtres humains tozobenga bino boya nous pouvons gagner ce combat awa na niveau ya poto soki totelemi et que nous disons nous sommes dans la vérité eloko ezoboma biso na kati ya combat oyo ezali tozali na kati ya lokuta ya mindele alobi na biso boyinisa bango mokili batelema te basala eloko moko te boyinisa bango biloko nyonso ya bokoko na bango babikeko na bango ezala bafetiche boyisa bango eza kibondoki basimba yango te mais entre temps
ye atiki ko ye dike côté atiki ye dike côté botango na Paris wana botala na Europe mobimba bokomona ba gargouille babilongi ya bazabulu ezali wana baboyi babikeko na bango te na kati ya l'église babikeko ezali ya ba Jésus ya ba Marie ba nyonso eza bikeko parce que na kati ya mukanda na bango balobi ekeko nyonso esalami na maboko ya mutu boko fuka melango te mais bango bazosala yango. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées ainsi que ceux de Ternérine au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme punition. Et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Soko ke na Vatican et longutu ya Satan donc il y a pas pour Satan pena tellement na sima. Il faut bisoto bimanakati ya hypocrisie parce que biso nyonso tozali ba hypocrite. Tozali ba hypocrite et tant nazoloba boye nazoloba aussi bien ba politicien oyo ils disent que bazo défendre le peuple. Mais en réalité, bah yebi na bango que non, o aza munde na côté na été na poussé l'autre pour la média. Mais aussi bien biso pe na diaspora awa. Oyo to yebi que pas si o eza na mboka na biso ezo uta nango awa na poto. Mais na mundele penza bana nga bazamba te bata Congo basa. Mais yo ozo batela bomoi na ona bana na ozo tinda bandeko baza na Congo bango ba ke devant Bachar. Devant Bachar. Bon, et que pour la Mundele, il est plus facile à Bomabiso en Afrique. À Koko, c'est la Kagame. À Koko, c'est la Kanachien. Après, ce qui est Hindi, à Kangi Bango, à Bango na CPI. Mais biso awa, tokoki ko teleme la Bango liboke à Bato Penza. Makamwanyamu nyamute, vérité na munoko. Ba chrétien ba père rabino et la vérité pour ceinture et yeni ni bopu na bo yango tozo benga bino to salela bolo ba teke to tambola te oyo tozo tambola pour na kokende ko permettre leader politique moko azwa pouvoir tozo bunda bitumba na kati ya système que mutu mo bo akota na kati ya système na kati kuna comme ça asalela biso ce n'est pas de ça qu'il est question awa tozo loba charte ya impérialisme yango mboka selon bango na kata charte l'impérialisme eza ya bango toza na droit nango ata mukete oyo elobi bango yango biso tokolanda eloko nde tozolinga tokase esila e makambo tozoloba tokoka kosala yango biso moko te parce que tozali aliéné c'est-à-dire bomoto na biso ezali ndenge bango bafaçonné biso na système ya enseignement na système ya spiritualité na système politique na système économie makambo nyonso tozoraisonner selon bango. Il faut to bimana na schéma wana tosi to komi mikolo ba mukolo azana besoin te bazwa kaye ba lesa kaye lokola bande mike soko zali un homme fait mature spirituellement okoye ba kozo ba solution spirituellement on a besoin to kenda ko bonde la réelle na tatanza non le problème ezali même babiloko mike babiloko lokola vérité babiloko lokola courage babiloko lokola détermination babiloko lokola nini intégrité. Babiloko wana ezo di maloko la kanga ba mot, mais ça ba monter. Ce sont des règles. Ce sont des lois spirituelles. Oyo kezo to saleli yango bato wana ba kokokate. Ils vont fuir. Bazala bato ténèbres, ba kokaka justice te, ba kokaka vérité te, ils vont fuir. Mais tant et aussi longtemps bino bo attaquer bango sur ces plans là te, ba kotika na plan ya ba minduki. To ceux qui m'ont quitté ba côté na plan la sabino pongi na ba bible bona boy alors boko ningana te boko sala wana bozo mona bango lokola ba nzambe et nous n'allons pas nous en sortir bande ko na ngai to tombola bilimo bakoko na biso bakoko bazozela mais biso nde tozo lingotala bango te tozo landa ba politiciens o bazali na kati ya ba système et aussi mbate il faut tozongela schéma ya bakoko to sala makambo oyo bango bazosenga to sala na eleko oyo toloba yango toujours mbala na mbala
mais eleko oyo tozali na kati ya combat spirituel. Combat spirituel ezali koconsister ya kose désaliéner. Ata oboyi kose désaliéner, okomona ke masolo bamindele ezotambola so bien te. Okomona ke politique, système politique na bango ça marche plus. Okomona ke baéglise na bango bayaki ezosimba société, bapaster bakomi bata maboma. Bapaster bakomi bata maboma. Donc ata yo boyi kotosamaka kolanda oyo tozoloba, okomona na misu na yo omona ke ça ne va plus, okozonga nsima. Tu vas te poser des questions. Bon, pour notre perdre de temps, on a été, biso te comprendre mon masolo, tozo la cabine, ok. Revenons à nos ancêtres. Bah, ancêtres, na biso, baza biso. Ce qui biso, tozo conseiller, toi, bandokité. Bah, on peut encore s'appeler bandokité. Ce qui biso, te conseiller, bah, baza bandoki. Alors, ton dit, m'appelle que biso, peut être bandoki. Bah, na biso, to, bah, qu'on a biso, biso, bandoki. C'est aussi simple que ça. Mais la bandi, yo, tu as des bonnes intentions pour na banana yo. Tu as des bonnes intentions pour na bakoko na yo. Ndenge pe oya biso bazalaki biso tout toza ba victime ya ba impérialiste ba moi ki bakoko bango pe bazoboma biso lelo soki to vandi to continuer na hypocrisie to continuer na lâcheté auto ke na yango biso tout to kosila to tika makambo ya chrétienté ndeko nazo silo maloba moi ndamu na ba koloba yango wana matondo media solo vraiment lobby je crois ba congolais vraiment peuple congolais nyonso penza ba yokio. Et puis, nous, on est attiré mingi. On dit que non, parce que tout le monde a appelé les leaders dans la diaspora, les leaders politiques de la diaspora. C'est comme si on a embrouillé le peuple, nazo et nazo comprendre des mots na koloba. Que d'abord, bas kali sabiso ete que non, ils ont des Jésus, des mutazali, aza sauveur na quatre esprits, so ependeni. Alors, ce que on semble la biso. Parce que les leaders on a basé dans la diaspora, basé ba kabo, Yesu nde muto akosala. Donc c'est comme si comme ba pasteur la carte diaspora. Est-ce qu'on peut expliquer vraiment clairement est-ce que Yesu wana ou ba politicien ba pasteur basé ba est-ce que à cause de quelque chose à faire qui est pour la libération pour cannabis est-ce que azal libérateur ou bien azal libérateur et c'est pour la mission dans le monde d'emploi parce que dans le temps ba leader ba oh non Yesu nde libérateur na quatre esprit alors ce que c'est même son qui est oui pour ma leader bon on a dit que nani papa na biso Honoré Ngwanda azali chrétien et c'est un papa qui a beaucoup travaillé pour na bitumbo sala pour na makambo ya libération en Boga na biso et en tout cas na Simanae nous avons appris beaucoup na etali situation ya occupation na niveau ya Rwandais. Mais par rapport à la question que je posais, je pense que na hôtel Kolobango ne bandeli awa. Avant bamindele baya na christianisme. Bakoko na biso bayebaki nzambe basambelaki ye. Et il est bon pour les Africains nyonso notamment ba leader nyonso bayeba que l'humanité muto yambo basalaka asalamaka na Afrique. Lelo soki toza na ba asiatique, toza na ba mindele, toza na banani bango nyonso bauti kaka na africain wana. Pardon de oui ouais parce que tant il faut que ça fait ba combo il y a noir il y a bosso bazaki na kati ya moki parce que l'Afrique est le berceau de l'humanité. Voilà. Alors koko ya yambo azalaki na poni et puis comment les akini soko yebi okopé ça biso bien na kopé ça koko ya yambo azalaki muindo na bandi comment azalaki nzala panda na kitele kinambo voilà bakoko na biso ba voilà bango bazali ba ancêtre ya liboso na mokili et bavandi na mokili plus de na yo sa bêtisité à peu près plus de 350 000 ans avant que Mindele Babylone. Et Genèse, oh, Mazolo Bakenzambe, Asali, Adam, et puis il y a Moisi Naye, Ève, on est allé, création, il y a une race mosusu, ou Ekosalama. Et ce qu'on a dans la Bible, ils existaient à peu près 6 000 ans d'années. Et nous existions déjà. Voilà pourquoi, tango babengani bango Caïn abomi Abel, Caïn babengani
alors yo tininga na mboka bakobomanga banani bakobomanga bino boza supposé ozala kaka yo na tata na yo na yo na ndeko na yo bomi ndeko na otikali mwana moko sikoyo bato na obanga babomo wana et en plus la Bible va plus loin akei kobala na mboka moko boye soki akende kobala bana la vérité ya kati eloko wana ezali que à un moment donné tolingi obima mpena mingi na kati ya masolo na biso te mais c'est juste pour dire que banunakiti baye na mokili baextraterrestre bobenge bango so bolingi na ndenge ya Bible bobenge bango baange déchu baye bango nde na kati ya Bible bango nde bazosala bato na mabele bacreye mutu parce que babandaki kosala baexpérimentation ebele parce que bango baye na mokili bauti na planète na bango komo nango ezaka parenthèse bauti na mokili na bango komo nango Nibiru baye atmosphère na bango ezaki ya kobeba ils sont venus sur la terre mpona koluka or mpona kobongisa atmosphère na bango parce que atmosphère na bango etambolaka na or eza oxygène lokola biso te alors ntango baye awa baye kokuta effectivement bato bango bazokoka kosala kokundola nini te mine ya or te parce que bazokoka korespirer d'abord atmosphère na biso te et puis moi oyo ezali awa ezosimba malamu te donc bango bazobombana toujours alors bazali sikoyo na besoin bato basalela bango mosala wana alors bameki bakoko na biso ça ne fonctionnait pas bien nde sikoyo baye kosala sikoyo bato basali baprocessus ya bato ebele basali moto ya liboso esimbi te ya mibale esimba te ti ya suka baye kosala nde basepela bikena moto azali vraiment parfait ozomona origine ya barace mosusu toza na bango awa ce sont des gens qui sont fabriqués na niveau ya baindustrie na niveau ya baindustrie ils ont été fabriqués na balaboratoire alors na suka babike non toza content na bato tosali mais batango basali soit disant baza parfait mais bakokaka na bango na moi te comme ça on sait vraiment tout ça dans nos études sur mélanine poso oyo ya nzoto tolakisa bato ntango bazomona quelque chose na humanité te tolakisa bato ki en réalité biso toza des vrais humains par rapport ya nini barace oyo eza na kati ya mokili oyo donc bamindele banani bauti wana yango ozomona bazaka na bato bayebi kobina te babougeaka lolenge bamakambo kaka bango barobo et ils sont là bango travail et lelo oyo musala oyo bapesa bango basalisa bato misala ya kotimolaka baminere basala moti lelo bakendaka partout ils sont venus d'Amérique du Nord awa na Amérique mpona kozwa ba or bakei na baaustralie ils sont partis partout mpona kokonza bapeuple koboma bayibaka banini bazwaka ba or wana tilo basalaka nango nini bon tokota mingi mpena mingi kuna te mais c'est juste pour dire que bakoko na biso bazalaki bato oyo ya yambo bayebaki nzambe ya mpungutu lendo bazali kosambela bazalaki bato ya bien bazali kotambola en harmonie avec la nature et bazali kosala d'expérience na bango awa esili bamati na ndenge ya likolo baki kosala d'expérience tokufaka te baexpérience ezali ebele donc bato oyo baza kobanga oyo bazoyela biso ke non chrétienté o jésus o boye na boye ntango oyo eza so ntango olalisa bato te toza na besoin tokende kobika e bakoko na biso balobi ke tokobika kaka soki tozongeli nzela oyo ya bango tokokende kobika na nzela ya monguna te bamindele bayeli biso bible na makambo ya jésus à partir ya 400 ans 500 ans yango tokokisi déjà notre société est tombée pasi ekoti nzala ekoti lelo tokomi na niveau que le Congo elingi epanzana or soki Congo epanzani c'est toute la race noire qui est partie bamindele bakomi na suka na bango bakomi kolukela biso bamayele belebele mpona bamema baarme na bango bamilitaire na bango lelo oyo afrique mekomi militarisé baso ya kosala makambo nini bana congo toyebaki toza na responsabilité moko monene mpe makasi responsabilité na biso ezali que il faut totelema na niveau ya congo tobimisa bapaya nyonso libanda mais tokosala yango na nzela ya courage tokosala yango en citant en invoquant bamémoire ya bahéros nationaux na biso bapatrice emees lumumba bakasa vubu banani bamulele bavita kanga bato wana nyonso bango nde bakufaka te ce sont des énergies qui sont là bamindele nyonso basalaka yango soki bango bazali kosala yango te tokolobaka non tolingi tobungisa bato mais soki okende église catholique mpona bango bakende na église catholique basambelaka saint père priez pour nous sainte marie priez pour nous saint pierre soki nani omboye basambelaka bato na bango basambelaka bato na bango babelelaka bato na bango bakendaka na basimetiere bazobela eza mabe te yo tata na yo akufi okende kolela ye te mpo nini okende kosenga ye lisungi te mpo na nini
parce qu'il y a Mathilde Bissika Likolo. Donc, papa na biso, oyo, bazo, mema biso na kombo ya Jésus, nangini ayi bisabino, peut-être bino bo se pencher na question te. Biso, pour se pencher la question. On ne peut pas être bon dans le domaine nyonso. Oui, on est bon dans le domaine politique. Oui, on est bon dans le domaine de la médecine. Oui, on est bon dans le domaine de nini. Mais, bakoko bape se kalikabo, mwana na mwana likabo na ye. Et puis, tobota makaba sanza mon côté. Parce que ba makabo eyaka selon sanza o mutazo botama. Biso tozungolo ya ko investiguer côté wana. Parce que biso za na biso bato ba renseignement te toza na biso ba politicien te mais tomeki ko menga ko comprendre nanu ezali ndenge nini ndeto yo koma na conclusion oyo et conclusion ezali conclusion bakoko na biso tokolonga bitumba oyo te soki totayeli bakoko te soki to invoquer kombo kimbangu te tokolonga bitumba oyo te non soki tobeli bakoko te tokolata jamais courage bomoto oyo bamindele mokili mombazo boyela biso te. Parce que mboka na mboka, bikolo nyonso, batambola na bakoko na bango, na bilima na bango. C'est comme ça que ça fonctionne. Biso, tozonga, tosayela nzela wana, na bandi lobiko ezali kuna. Nazo senga, na bande kuna biso ba chrétien, batika makambo wana. Batika yango, ezali ba distraction, ezali makambo apongi, boko sambela toute votre vie, boko zwaka jamais kimia, et le pire encore, ce qu'on koufi na bakombo bapesa biso, okei prisonnier na ngambo oya bango. Okei prisonnier bako kanga, osali bo umbu na msala awa, osala bango ba misala awa, soko koufi, parce que lati komo na bango. Oh Pierre, oh nani, okei sous prison et pas. Ça, ce sont des réalités oyo. Tu y bara même pas. Les gens sont contents quand les chrétiens, mozo y batte que parce que au lati bakomo na bango, donc au oza mo umbu na bango na. Ah voilà, c'est ça. Parce que mutu mota ko ba mo umbu na bango. Biso tout toi mo ba umbu na bango. Biso nyonso toi ba umbu na bango. Tokenda ba kayu na bango tozo beta, bazo boto biso ba mbongo na biso, o taxe o bona boy, o kembi mbongo so kena ba facture, lo mo te fo zongo bandila susu. Biso tout toi ba umbu na bango. Bango ba sa eloko te, ba sa la ba biso kuna des milliards et des milliards de zobima e contre la bakona na bango. Toza ba umbu. Déjà il faut to ko manana ko reconnaître ba état o toza na. Toza ba umbu. Et ce qu'on confie dans ma commune, ok, les soupes qui m'ont. Ce qu'on y est bien monté, moi je te l'apprends parce que j'ai appris. Donc, et là, quand on s'est dans ma bête, et là, quand on a tout ça, ils ont dit que, pas ici là, bah, les connaissances batika au kufa, bah, ni bio batika ko boma biso batika ko yiba biso, to zonga mu na mutaza na mboka na, to vivre en paix. Ingeta, eko pibolo mo bikoli, donc, au bikoli pensa peuple congolais, je crois, va comprendre, hein. En fait, on a koloba sur car on est toujours masolo toujours le balelo et que bande qu'on a dit sur les chrétiens surtout les leaders toti botika kola sa peuple congolais pongi na nzela christianisme parce que za mabe ba ko so alingi angote balingi angote alors avant que bakoko basilika ba agir biso tozoya ko avertir que non biso ba combattant surtout biso ne to telemi na première position biso patriote c'est que tu bois qui c'est christianisme tu bois qui c'est parce que tu as dit tout bas celui aux combattants quand on a le bateau juste aux combattants aux chrétiens donc on a dit tout maintenant parce que bitumba oyo ezali ya bakoko bitumba oyo ezali ya fumukimbangu bitumba oyo ezali ya bakoko donc so aux chrétiens au bundaté au banda ko tourner en rond ndenge tozomona ba politiciens baza ko tourner en rond. Ndenge tozomona mpe bapaster na baeglise na bango baza kotourne en rond bazobikisa te baosa eloko moko te bazotourne en rond. Baimpérialiste bakangi bapoliticien na charte impérialisme bakangi mpe bapaster na discours ya roi Léopold II. Alors nakosenga bandeko na nga bokende na nino na youtube botape discours ya Léopold II nde esika bocomprendre ke non bonzambe oyo bayela biso Bible o bayela biso eza boumbu. On tozomona donc ba chrétien nyonso pour la convexer biso te alors pour le baka vérité que to yeba ete ba chrétien nyonso ya monde entier baza baumbu ya bamindele. Alors c'est ngete beloko wana donc so za chrétien yeba ke oza esclave.
ça esclave. So za musulman, il va causer esclave de musulman. So za chrétien, il va causer esclave de occidentaux. Alors tout ça, nous avons bima na esclavagisme wana. To banda wa partir à mutu. To banda partir ya kolongola aliénation wana. Aliénation na ozo me mabiso ke non. To sabela banzambe apaya. No banzambe nyonso oyo bapaya bayaki nango ezali ya lokuta. Donc madeko nanga ba congolais nazo ba étant que combattante, nazo étant que patriote, biso toza souci que non. Mboka na biso ebonga. Toza souci toza libération. Alors libération et kouta kaka et seulement kaka na bakoko na biso ndenge ndeko ekoti mona lobby. Donc libération Congo et kouta na kombo Yesu te. Libération Congo et kouta te na ba Bible oyo ba passer ba kosa biso. Libération Congo et kouta te ndenge ba politicien bazo ko kende na biso na New York, bazo kende na ba États-Unis, bazo kende na ba Canada pour na ko luka bokonzi et kouta kaka na bakoko na biso. Donc tozo koloba lelo ke na bitumba ya bosolo ezali basé la libération Congo. Libération Congo ezali renaissance africain et kosala makaka na nzela ya bakoko et puis na nzela ya kumukimbango. Alors ndeko ifoki mona liloba no asuka et kozala nini par rapport ya makambo so autolobi et puis na ngana bakiselo komoko o nde bakosaki ba ndeko na kata bible ya lobi heureux les pauvres en esprit car le royaume des cieux est royaume des cieux ezalaka te ezalokuta. Comment un pauvre peut être heureux? Donc, il y a déjà contradiction, heureux les pauvres en esprit. Donc, un pauvre à cause de l'hérété. Et ça, entre parenthèses. Alors, malheureusement, ce que ça n'est pas d'en retirer une émission à l'élo comme ça. Donc, ça oui, prochainement. Matondo, Yaya Kamiti ya Congo. Bilobanga suki ezali simple. Soki napesaka ndakisa na kata ya Biblia bana Israël ndenge soi-disant abenga bango tango bazobima na Egypte balingana kondima te mais suka tango bandimi toyo komona babimaki na ba moyen moko ba cataclysme salamaki donc ba mbonge salamaki ba ouragan salamaki ba biloko moko ba force ya nature salamaki de sorte que il fallait bakende kaka biso ekosalama de la même manière ndenge tolobaka toujours eleko oyo tokomi ezali eleko ya tango baloba yango ya kiniatimasa donc l'âge du verseau. L'âge du verseau ezali fin ya règne ya baromain baoccidentaux, fin ya règne na bango. Donc ti ndenge bazotingama wana ti ndenge bazoforce bakangama baya bavandela biso na Afrique mpo na bazala kaka na likolo ekosimba na yango te bakolia frappe na bakatastrophe ya bandenge nebele soki bakosenga biso pardon ekokenda ngo na ndenge ya bopete eloko moko te kosalama mais soki bakotya mutu makasi bakokweya nazoloba bongo te mpo na biso tovanda tozelake mozalisi nzamba mpungutulendo abeta bango non. Nous avons un rôle à jouer. Rôle na biso ya liboso ezali na tozongela bakoko ndenge na oti koloba awa tozongela mozalisi ya likolo se ndenge na oti koloba komone Yahweh te komone El Shaddai te babiloko wana nyonso bamindele bayaki nango oyo ba Jésus eza babiloko na bango ya lokuta oyo ezomema pasi epai na biso na kose répéter te bo se rappele na 1959 pamba te makambo tozoloba il faut ezala quand même na ba précédent. Vous se rappelez en 1959. Bakoko na biso bazaki na nini? Bazaki na minduki te. Bazaki na eloko mote o bakoye ko bundana ba Belge. Parce qu'à l'époque l'armée c'était des Belges. Ba mbila bazalaki ba Belge. Bango basimi minduki, ba congolais, basimi peut-être ba ngondo, ba bikaka ndenge lelo ba rwandais basimba monyoso biso za eloko te. Bon, et salama ki ndenge nini ke peuple atel ma abimisa batu wana. Bango bazaki na puissance de feu. Soki peuple ayebi monguna na yazali nani ndenge toloba monguna na biso ezali mindele soki bayebi biso ke biso ifo totake na kanambe na ndenge ya bosolo ezali vérité te parce que kanambe ye azali nde pion batie ye nde kotya nde pion
soki tosatake na kanambe tokwesi kanambe tobimi na kati ya kiboumbu te tose libere te mpona tose libere il faut tobima d'abord na kati ya hypocrisie ndenge touti koloba awa c'est l'impérialiste ezali mundele tokende pa 4 chemin te tobimela fara tolobela ye ndenge bakoko basalaki na 1959 akimaki tozwaki indépendance bien que baye kosala so erreur baye koyoka susu baflatterie bake kokutana so na bango na table ronde bake obuba bango kuna mais au moins avant bakende kuna bayebaki monguna na bango batalelaki bakoko na biso bakoko bayaki baintervenaki bato wana bakimaki malgré minduki na bango bandeko tomeka expérience oyo boumbu oyo esila tozonga na mboka na biso tosepela elongo ingeta alors nako répéter ka phrase olobaki ke non mundela kooboma nde na Afrique à cause que non eza Kabila à cause eza Kagame et puis il est tranquille mais awa à cause là parce que akoba nanu population na ye voilà. Alors je me pose la question pourquoi alors toko tinda bandeko na biso bango batelema et puis biso awa to ça l'hypocrisie quand on le to ça l'hypocrisie na bamindele parce que toyebi ke ennemi Afrique eza mundele ba eza ba occidentaux auto vendre na bango awa alors bandeko na ngai to bota courage quand ndeko ekumala alobi to bota courage to bota détermination et puis to longola kobanga voilà to longola kobanga donc misa to wana soki to lati yango tokotelemela baimpérialiste mpona batika mboka na biso batika koboma bandeko na biso mpona tozwa liberté mais aussi longtemps et puis tokosala yango na kombo ya banani ya bakoko na biso parce que bakoko na biso nde batelemelaki bango alors ngoye kouta na bagene priere te tokosala te ngoye kouta kaka kenda tozobelela bakoko na biso nde bakopesa biso makasi mpona totelema baimpérialiste mais aussi longtemps ke tokosala yango te aussi longtemps ke tokobota courage te tokobota sacrifice te tokobota détermination te tokobandaka kotourne en rond tozo rond-point ndenge kofi aloba na nzembo boza ko rond-point donc tobandaka ko rond-point tozolela kaka ye babomi na Kivu ye babomi na nini boye na bomi na nini boye bitumba esila te mais soki tolingi bitumba esila tolongola christianisme te tobota courage tolongola bakobanga et puis tobelela bakoko na biso wana nde nzela bosolo eloko mama Kamita Kongo eloko ya suka yango wana lokuta oyo ya suka oyo etikali oyo tomona te eza lokuta bato bazokontinue kolika yango wana kibonzambe ya bapaya christianisme islamisme bouddhisme babiloko wana kibonzambe bakangami nango wana bazokanisaki yango nde lobiko eza lobiko te bato bacomprendre politique bato bacomprendre bamusicien baotia badis mais babosani distraction ya christianisme eza kibonzambe te ezali kiboumbu batie bino bofukami bozosambela kaka bokangi miso bato bazoboma bamindele bazoyiba bozomona bango physiquement mais bango babi te eza biso te eza satan alors bino kuna je te lis satan to changer pardon c'est biso bacombattant totikala je ya kosangisa christianisme na komba non esimba te christianisme na komba ya Congo esimba te islamistique soki islam na komba esimba te kibouddhisme na komba esimba te donc soit oza hypocrite ozolalisa bato pongi soit oza na wambrouillard na kati ya komba oza chrétien oza wambrouillard parce que chrétien à cause de la combattant te donc tozolo bango non pas parce que mpona kocola bandeko banani bachrétien non tozolo bango parce que vérité nde yango wana non mais c'est-à-dire que quand tozolo bango ezali ke biso tozolinga tose libéré na baforce négative toza kolinga kose libéré na baforce nini de ténèbre oyo bamemeli biso ténèbre na kati ya mboka ozomona ntango nyonso tozobelela o yawe banzambe oyo nde baye depuis baye bamemeli biso ténèbre banzambe wana na kati ya bible bazotinda bana na bango bokende kuna boboma mapeple wana nyonso boyiba biloko nyonso ezali kuna mabele wana napesi bino esika mabele makolo na bino ekotya mabele wana napesi bino yango ozomona bamabele wana eza bamabele bakoko na biso bazali kovanda ozomona banzambe wana banuna kiti ntango baye basali bato na bango bafabrike bango nde tolobi awa bakomi kotinda bana na bango bakendeke partout lelo baye na Canada bayibi ekomi ya bango bakende États-Unis ekomi ya bango bakende na Australie makambo tozoloba eza ndoto te c'est la réalité eza question kaka tozala sincère to reconnaître ke eza na bato mo bazokendekende partout bazoyiba mabele ya bato
Alors, soit boza banyama, bo vandi botali bango, bondimi bosambeli bango ba amen, ou alors bolakisi ke bozali batu, ke mozali siliko na sa salibino, bo beleli oya bino, bakoko, bo beleli ya bino banzambe, bo telemina bango, oui koye ya, bo koye ba puissance ya nzambe na bino, ndenge nini tango bino bo vandi, bozo belela bango te. C'est ça le problème tout ça nango. Bo koye ba ndenge nini? Tosali déjà nyonso na kati ya système ba mindele, ba prière na bango, ba église na bango, ba système politique na bango. Ngonga ebelemi sikoyo tomeka oya bobiso. Ngonga ebelemi ya so ezaki neti moi débat moko ba pour en faire comprendre ba ndeko ke no to longwa nanu na christianisme na to bimba la christianisme parce que kozala chrétien ça déjà vous êtes esclave. Exactement. Tozolo bango pamba te parce que toyebi tina donc so za chrétien ozala ko banga banga kaka osa eloko te on ba yesu ko tiki Jésus na kila lifelo yoso mona un esprit ezika na moto exactement esprit le feu ne brûle pas l'esprit c'est ça ata ebembe apamba baboki ebembe na moto yoso mona ebembe baboki na moto abali kolela siko nzoto ekufi ezobanga moto te siko esprit ko tumba ngo ndenge nini tala batuki musu babeta biso tozo comprendre te ozaka ozobanga na okene lifelo. Donc, Lola, eza le masura le kuta, eza escroquerie du siècle, au milieu de la biso, pour la police. Et puis, babanga appelé filongo te. Bazo poma batala te mais filongo babanga te. Mais voyez que tant que ça biso que dans les filosali, mais vraiment bazo banga li filongo te. Donc, eza quelque chose à raisonner et puis que ba que dans le kuta. Voilà. Parce que mutu soki aye ko soki non soki kei oke na place oyo e ko mimo mabe. Mais vraiment bazo ke na place oyo ezomema bango mabete bango bazoboma baza kosala bapillage baza kosala boye mais bazobanga lifelo te mais yo oyo ozosala eloko te bazobanga lifelo donc eza contradictoire non ezali mind control donc bazocontrôle mind nini c'est ça eza mpenza aliénation bango tosengi tobima na aliénation bandeko na biso bacongolais tolongwa eza penza obligatoire tozobondela te eza obligatoire tobima omoi ya otikolo bande bande analobi eloko bakoko baosenga biso eza simple parce que bakoki kopesa biso bitumba sans ke bapesa biso minduki ya kobundela yango te ezali simple mais eza pasi parce que bato bavandi na kati ya aliénation bazwi aliénation na bango ekomi vérité bazocomprendre teke eza lokuta sikoyo bima na kati kuna okobunda te bavandi na kati ya aliénation bavandi na kati ya lokuta sikoyo bakomisa yango pasi eloko ezali simple soki otika eloko wana obimi okoti sikoyo na kati ya puissance ya lumière oyo ya bakoko oyo bango bakomisa bango bandoki balingi na bango te donc bana eza na camp na bino bandeko biso tobimi bakobanga liwa ese elongwa biso kobanga balifelo banini tozi tokompona lokuta wana mundele toza na bango tokoboma bango na vérité tokokwesa bango na justice tozosala yango déjà tala kaka masolo ndenge bandeko baza na batemi na Europe wana mpona nini omonaka bango batema basala nini bazosala eloko te eza songonga na bango te totelema en groupe l'unité bakokweya mama afuka na suki wana mpona lelo l'union fait la force. L'union fait la force. Donc, ça, biso to sangani na kombo ya bakoko na biso. Parce que voilà, à chacun ses ancêtres, à chacun son pays, à chacun son nini. Il y a ba payande mabe. Donc, parce que to telemi avec en union parfaite. Na bakoko na biso, to ko c'est impérialiste, to ko ça ba lo kinyoso, to ko ça ba et puis to ko libérer mboka na biso. Kaka na nzela wana ya ko ça ba impérialiste na kombo ya bakoko na biso. Alors, kimi ya kumukimbangu bakoko pe balongo eza na biso eza pe na bino donc tokutani prochainement na masolo oyo toyaka nango toujours bitumba ya bosolo matando ingeta bonne année quand même na yebi que eza bapaya eza biso te topesi bino kaka bon oyo eza pe ya bapaya ndenge ngo mabe alobi mais année oyo tozali ezali l'âge du verseau année 5 l'âge du verseau année 5 oyo bango bamemela biso 2017 eza nango ya lokuta mais bon ndenge bato baza na kati ya aliénation topesi kaka bonne année mbula sike ebanda bien totelema na courage totelema na détermination totelema na esprit ya sacrifice tozela te babotola biso mboka nsima toya kolela basali boyo bazwi biso bote
eza mboka na biso, il faut to défendre yango et puis to botola yango ingeta ezalaki ya bino ndeko ekopi molo yugose mobikoli. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol, afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière, rêvant un jour à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions.